Oh, Jesus Christ, thank you for wonderful moments. Jesus Christ, you are my God. Thank you, Jesus Christ, Zamba Solope Abomo. Alléluia. Jesus Christ. Alléluia. Jesus Christ. Hey. Jesus Christ. Zambia Solope Abomo. Zambia Solope Abomo. Zambia Solope Abomo. Salut.
Nzamba pambola yo yo oza déjà connecté. Na ebi kesi o partager ba lien. Et si o koti si bandeko poto ko akosambela. Na zo rappeler yo toza na 3e mois. O eza chiffre 3, eza chiffre résurrection. O sengeli makambo a vie na yo c'est quoi? Makambo a vie na yo. Oui, Koufa, ils ont allé sous la vie. Dans le monde, nous avons un psaume 88. Psaume 88.
toki otanga kobanda verset 10 kino na 12 Bible lobi mes yeux se consument dans la souffrance. Je t'invoque tous les jours, ô Éternel. J'entends vers toi les mains. Est-ce que pour les morts que tu fais des miracles, les morts s'élèvent-ils pour te louer? Parle-t-on de ta bonté dans les sépulcres, de ta fidélité dans l'abîme des perdictions? Tes prodiges sont-ils connus dans les ténèbres et ta justice dans la terre de l'oubli? Ô Éternel, j'implore ton secours. Et le matin, ma prière s'élève à toi. Pourquoi, Éternel, repousses-tu mon âme? Pourquoi me caches-tu ta face? Je suis malheureux et moribond de ma jeunesse. Bien-aimé dans le Seigneur, ainsi qu'à ton tangi. Et ça, psaume, ton message, le psaume de David. Mais psaume, oh, ton tangi, mouta, comment, ou, ça, Corée, et ça, David, te. Et si, quand, pito, tangi, Corée, mouta, comment, psaume, oh. Corée, a zolo, baboye. Mes yeux se consument dans la souffrance. Misunangai ezo zika kaka ezo sila kaka na passe. A d'autres termes tokoyo koloba misunange mona kaka biloko a passe. Misunange mona kaka mawa. Misunange mona kaka souffrance. Misunange mona kaka dokimate. Kaka ba refi na ba refi. Misunange mona kabana te. Misunange mona musala te. Misunange mona mobali ya vinanga te. Misunange mona ka mwasi ya vinanga te. Misu. Misunange mona ka sante nanga te. Mona ka ba maladi o elandana. Bien-aimé, sante na yo ezana ba complication. Vie na yo ezana ba complication. Ba faire na yo ezana ba complication, bien-aimé dans le Seigneur. Pour qu'on réalise nanga eke plus loin na katia couple na yo ba complication sur complication. O kanse lokola ozwi libala wana ovandi kimia. Mais ozo réalise ba complication ezo landa libala na bino. Couple na bino eza menacé même na divorce. Ozo kamo. Awa kore azoloba. Mes yeux se consument dans la souffrance. Alobi, je t'invoque tous les jours, ô Éternel. Bien-aimé, osambe la cannabis même na losambo à lamentation. Osambe la cannabis au mardi nyonso, jeudi nyonso, osambe la cannabis. Osambela anabis. Mais pour nani ni vie na yo ezo changer te. Pour nani ni vie na yo ezo bongwana te. Pour nani ni vie na yo ezaka pareil. Oboma nani ozo eloko nani. O defani onwa nani o kino lelo. Aboya yo o bongana vie, aboya yo zwa mukanda. Aboya yo o avancé, aboya yo o simba même bana. Eh hey, ya. O sala nini ya mabe. O zwa ilikamwa, o zwa lokwa nani. Po o koma tina niveau oyo. Kore
azoloba alobi je t'invoque na belela kayo bien aimé obelela nzambo a mayat Yesu Masia Nazareth obelela kayo chaque jour obelela kayo obelela kanzambo mais pona nini makambo vi na yo ezo bongwana te pona nini makambo vi na yo ezo zo forme réalité obi ozo mona ka ba complication na vi na yo ba complication c'est complication kimi ezate yaya yo zana kimi ate kimi ezate okoma muta ba souci ya ba tension ya ba estomac kimi ezate na foyer kimi ezate na santé kimi ezate document simba ate kora suki wana te kora zotuna mutuna. Est-ce que pour les morts que tu fais des miracles? Alors, est-ce que ça va pour la cour finie au miracle? Bible le dit, vaut mieux un chien vivant qu'un lion mort. Bien aimé, yosa na bon moi. Kora le dit, nous sommes morts Luka. Est-ce que au sala kaba miracle ka pour la cour pour la biso bato tozana bo moite problème en weza nini est-ce que ozomona biso tozomona te ya nzamba zomona yo to azomona te mon frère ma sœur il y a des fois ozo sambela mokoma na ba doute osolo ba mais est-ce que le sambo nanga pena nzamba yo kaka le sambo nanga pena est-ce que yo kanaka est-ce que mutu musu sambela na biso au combien d'années à 40 ans, 42 ans, 45 ans, ni mobile, ni moissi, ni moine. Vous savez, vous avez vu la vie de Soukane. Vous avez vu la vie de et ça, c'est le problème. Il y a un moment où vous avez vu la vie de Soukane. Finalement, est-ce que nous avons ba miracle au salaka pona bato ba kufa tonine c'est possible nzambe pas salé là yo c'est possible azwa pas sina yo a changeango fort ya yo koyoko tikala na vi wana te et sengel nyonso ya yo o ekufa fwese kwa tande tozana mwa ya moisson tozana tande la moisson et sengel o buka bien aimé dans le Seigneur. Et Seigneur, obuka, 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 et l'on a Yesu Masi à Nazareth. Olon a qui n'a pas si, mais ça t'en va qu'obuka n'a pas si li souite. Et comme il t'en on zambé, ami moni sa mana vina yo. Korea zoloba, les morts s'élèvent-ils pour te louer? Parle-t-on de la bonté? Parle-t-on de ta bonté dans les sépulcres, de ta fidélité dans l'abîme de perdition? Est-ce que Bakou Fiango va louer Kayo dans ce jour de mort? Bien aimé, yo belé la Hanza, au louer Kanza, mais pour la situation na yo est changée. Pour la situation na yo est tikalaka situation ya passe. Pour une situation, on a eu une situation à coller. On a eu un projet belé. On a eu une ambition belé. Il y a des fois, on a eu un document qui a été fait. Il y a des fois, on a eu une santé qui a amélioré. Mais il y a un projet. Moyen est résolu et ça a été fait. Il y a un projet. Vie est au kende, âge est au poussé dans ma vie, na yo est au changé. Bien aimé, na lingi olé la na lo sambo à lamentation. Toi, yaka ko se lamente. Po nzamba bolingo, nzamba solo. Ayo kape mao. Ayo ke la yo mao. Et lo ni eko si la te. Hein, yaya. Vini n'y a pas soin eko si la te. Vinini ya kolela wane koyeko silate. Vinini wana ya kozanga bane koyeko tikala kandengo wasi. Na lingisi kolele pa ya nzambo. Nzambo abongo la ka istuara batu, abongo la istuara na yu.
Nzambo azwaka mutu na tina te apesa tina apesa yoti. Mwa nzambo azopesa batu mikanda apesa yope mikanda. Nzambo azopesa batu bana apesa yope bana. Nzambo azosala ba miracle asala pe ba miracle na vina yo. Ozole le pa ya nzambo zwebisa nzambe me voici Seigneur devant ta face. Sala o lingi na bomo inanga. Ozole le pa nzambo. Alléluia. Yaya sambela, sambela mon frère, ma sœur. Vina yo ko yoko tika la bongo te yaya. Bible lobi moko ta kutana na nzambo, aluka nzambo. E bongo ya tika la lolenge wan. Alléluia. Bible lobi tango to balu saka elonge pai na ye. Alléluia. Elonge na biswenge ngaka na eseng. Elongo toko. Tika lo sambo oyo kanengo balu se elonge na lo sambo oyo pai na nzamba lol. Nzamba mayata angengi se elonge na yo na eseng. Alléluia. Et pas une exemple, Olobi, n'étais-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Bien aimé, Zali Kambondima, Sorozondima, au Monabolam Nanza. Zamba Kosate. Yatango Nios. C'est yo Yesu Masia Naza. Abwa kakate. Awana naka. Atika kaba oya yete. Atanga ina zani. Oko yoko zanga lelo. David azoloba. J'ai été jeune et j'ai vieilli. Je n'ai jamais vu un juste abandonné. Ni sa postérité mendie à son père. C'est Yesu. Zamba bomoi. Awana naka ngaite. Atika kate. Atangai na zange. Bapota ya. Bapota motema. Yenda kausa. Consolateur na biso Yesu Masia Nazareth. Atoza na kati na pasi nzamba zali. Atika ba oya yete bien aimé. Ata lelo komi maya licho ya kolela. Namoni ani liboso a tempelo. Asopi maya miso. Metata yo futa ki maya miso na yo pesa gitina. Tika nzambo tozo sambela na lo sambo. Aka usa pinzo li pa futa yo. Lelo. Lelo. Alléluia. Moninga malam. Eza Yesu Masia Nazareth. Alanda Lazare kino nankunda nzambo. C'est possible alanda yo pe esika situation na yo eza. C'est possible akende esika problème wana eza azu récupérer yango. Yenda kausaka. Yesu. Nazala ki mwati na basi. Otika ki ngate. Otika kaba oya yote. Zambo atika kaba oya yote. Naina lingiye. Zambo yo. Naina lingiye. Naina mwoniye. Zambo yo. Naina lukiye. Bien aimé, sambe la pona vina yo. Et batte misa. Kende wapi. Soki na yote. Dama moti maeko makasuka. Ope sa
Yesu ayebisi ba yekoli tango batunya so bakimi albi bino botikali ba yekoli ba bito kende wapi soki na yote yondo zala maloba bomo bien aimé nzambo ndaza maloba bomo atanzeleza molili mena rappele yo motaza maloba bomo yesa yesu masia nazareth Nzambo zo sambela na lo sambo ala matasyo. Tika okuta na nzambo yo. Oyo kaye. Aleloye. Nzamba makokinyos. Aleloye. Nzamba makokinyos eza Yesu Masiya Nazareth. Elikia basantu eza yo. Nzambe na bomo. Nzamba makokinyos. Toso sela yo la viande ko. Na via mama oyo tozo sela yo sala quelque chose. Famina ye pasi na pas. Vina ye ya kolela. Vina ye ya maladi. Yo kaka ndoko ko sala quelque chose. Yo kaka ndoko ko loba quelque chose na histoire. Ya ba bien-aimé. Bien-aimé sambela par rapport à situation na yo. Nzamba za wana so yo ka yo. Alléluia. Eli qui a un abisso. Azope sa yo solisso. Azope sa yo biyano. Azo salo bolam. Zamba ma kokinyos. Alléluia. Alléluia. Na ebi eloko ezo lelisa yo te mais na ebi mutu moko akausaka pinzo li azali. Jésus. Na ebi eloko ezo nyokola yo te pozwa document mais na ebi mutu alobelaka batu. Avoka malamu. Alobaka mie ke ba avoka mokili oyo. Yesu Masiya Nazareth alobela yo. Bien-aimé. Nzambo tozo luka asala makamba minene somona na miso abatu. C'est possible asala pe likamba minene na vina yo. Makambo o satanda na ngote me nzamba salela yo. Kolo na sambeli po na ba bien-aimé. Ba nyonso bazwi maboko na bango batie na motema. Oyebi ba pota mitema. Oyebi ba probleme na bango. Kolo na tombo loboko lokwa mosali na yo. Tika osala bango bola. Opesa bango oeza posa mitema wana. Opesa bango oezo lelisa bango. Oezo nyoko la bango tika osala bango bola. Esika bako kite yoko kapo na bango. Esika bako mite kolo yoko mapo na bango. Bisika bako koko tsaba rekute kolo yozala na bango. Et si tu as dit que tu as défendre, tu as défendre. Mais si tu as dit que tu as lobé, tu as lobé. Si tu as dit que tu as un problème, tu as une solution. Si tu as un problème, tu as une solution. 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 Tu as une Na kombo na yo Yesu Masiya Nazareth ndeto sambeli par la foi ndeto bondeli boye petolobi amen amen bien aimé betela Yesu Masiya Nazareth maboko tika nzamba pambola yo pe asala yo bolamu yo mtolanda kibiso na lo sambo oyo ya lamentation bien aimé tozokoba na ba 9 mercredi pe ba 9 samedi na ba soirée ya kombo ezale lobi to a mercredi Tozana lo sambo ya Kodev, to yende ko buka. Eza temps de la moisson, tozo buka.
bien-aimé olona na pasi komi tango o nzamba salongolu obuka ko ratete bien-aimé ozana bandeko awa na Kinshasa na RDC tinda bango yebisa ba pa pasteur de la foi ils attendent de la moisson ils ont 9 mercredi bazo préparer ils ont 9 mercredi il y a combat et délivrance de nos familles. Bien-aimés, famille na bino koyi kotikala ya olelate, ya pasite, ya kato bunda, peto sambela. Un grand merci na bino nyonso bo sambel na biso, na trancho ya la matation. Tika Yesu Masiya Nazareth, abunde la bino pe, akote la bino, pe apesa bino, oeza posa mitema na bino. Un grand merci na notre père, le pasteur de la foi, Nzamba Pambolaye, et na trancho ya apesa biso, et Nzamba Kanisa. Et un grand merci na papa Miso Raisi Kangi, waza sima caméra. Un grand merci na héritier Foufou. Un grand merci na bino nyonso ba héros de l'ombre. Oyo bo pansaka na losambo ya lamentation. Na ba soutien na bino, na ba appel na bino. Tika Yesu Masiya Nazareth, apambola bino, pe asa. Marie Zandona, un grand merci na Maria Gracia. Un grand merci à notre maman Joséphine. Joséphine Makayabu, ainsi que papa Jean-Paul Makayabu, pourquoi pas notre maman Charlotte. Tika nzamba pambola, bino nyon soba héros de l'ombre, na oto yebi bakombo, na ba oto yebi te. Tika nzambe wana, oya mona kaba sacrifice na bino, oye bozo sala na musala na ye, boko akubuka, oye nyon sobozo sala. Tika nzamba pambola bino, soki Yesu Masiya Nazareth azongite, tokutani moko na jeudi, pona lo sambo na biso ya lamentation. Tika Yesu Masiya Nazareth, apambola bino pe asa bino bolam. Babu tuma lam, ciao. Tu peux chanter avec nous. Yesu Christo, Nzambea solo pe abomoy. Alléluia. Nzambea solo pe abomoy. Est-ce qu'on peut célébrer? Est-ce que bien aimé, même si les problèmes t'es compliqué, même la situation est très difficile, tu peux dire Jésus-Christ Nazareth, Nzambea solo pe abomoy. Atamoua na zoyate, likambezo simbate. Lobasa Nzambea solo pe abomoy. Alléluia. Oh, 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 il est vivant et véritable. Alléluia. Alléluia. Il est là. Alléluia. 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 Hosanna pour moi. Hosanna pour moi. Hosanna pour moi.